Bonjour, bonsoir, peuple congolais partout où vous êtes mon kilipé na monde. Ah, tout ça na chaîne sur YouTube et Liba TV. Zalinga ndeko na bino liduni na baki chaque fois na boya apo na kola musa conscience ya peuple congolais, peuple africain partout où vous êtes mon kilipé na monde parce que tout comme le temps que africain congolais à la muka. A soit conscience ya maïla bomoto. Mais lelo ça la participé mawa comme on a africain congolais, c'est la 2021 alors quand c'est que bola munae pe pasi na ye moto asisa yango ezali mundele baeuropéen baaméricain oyo baza koyiba biso kopiaka biso butumu na kati ya afrique na banzela baguerre oyo bango bamindele baza koimpose biso baza kocreye ya lokuta mpona bakosaka yo moto mundu africain bayibaka bomengo oyo nzambe atie na mabele na yo mais ntango yo congolais africain partout ozali na mokili mpe na monde okolamuka te okozwa conscience ya mayele ya bomoto te okanisa ke mondele nde aye mpona koluka bolamu na yo obie baaméricain bafrançais nzoka nde naloba yango butu moi ke na oyo ekomelaka biso bato na kati ya mokili esengeli eteyaka biso botala na libi ndenge nini ekoma lelo botala na Soudan ndenge nini bakabola Soudan nyonso wana bamindele baeuropéen na bamboka tovandi complice na bango baje na bango balingi teke baafrikain bacongolais bazala malamu mpe babénéficie na bomeme oyo nzambe atie na kati ya mabele na biso kocreye baguerre ya lokuta kofinancie bagroupe rebellion ya lokuta kotia badirigant oyo bakoya na pouvoir na afrique mpe na bamboka na biso partout na afrique mpona batravaille mpona baintérêt na bango me baintérêt na yo te congolais africain senge na biso baafricain bacongolais partout ozali tolamuka toza conscience yana babutu moke ennemi na biso ya liboso ezali bamindele parce que na kati ya afrique na kati ya congo tozala badirigant ya bien oyo bayaka na pouvoir mpona koluka bolamu na yo congolais africain tozala malamu mais pourquoi bamindele baeuropéen baboma bango mais mpona nini mpe bareussi na koboma bango yana babutu moke ntango biso baafricain bacongolais tokozwa mayele ya bomoto te eza mpasi mpe mawa komona ke lelo 2021 congolais africain na motuni kaka likambo keka union européenne baaméricain balobi boye eza mpasi senge na biso baafricain partout ozali na europe awa tolamuka tozwa vraiment conscience ya mayele ya bomoto parce que mondele alingi yo te moto mwindu mais alingi mabele na yo parce que mabele na yo eza na bomengo eza na nkita oyo azoyiba butumu na banzela baguerre mpona atonga bamboka ne awa tovandi awa na poto mais biso moko foti na biso mo baafricain bacongolais parce que ntango tozwa mayele ya bomoto te africain motune kaka akatisaka butumu eke ngasa mondele na odeveloppe te sans chinois na osala boye te boye te nzoko na okosana ke mayele oyo bamindele baza nango mayele oyo bachinois baza nango yo mpe oza nango esengeli na biso baafricain nde tolamuka tozwa conscience ya mayele ya bomoto mais lelo osala mpasi na makambo ebele kotala na kati ya afrique bamboka na biso touti mutu mwindu meme na mabelele moko ayebi kodefendre yango te mutu mwindu mundele aya kosi ye ke welela na bokonzi ya likolo ya lola mais mutu mwindu ye moko mutu ya liboso susu awatika mboka na ye na afrique na congo koluka koya na poto akokima na afrique na banzela bamai kokufa koriske vie na ye na bango butu moi ke ntango biso bacongolais baafricain toyebi valeur ya mabele na biso te eza mpasi mpe ma omoni ke mondele ayebi valeur ya mabele na biso koleka biso mo bacongolais baafricain yango mo butu moi autilize bafaçon nyonso akoyiba biso bomengo wana koyiba biso bakufe badiama banyonso oyo nzambe atie na mabele na biso mais mpona nini bongo parce que biso mo baafricain bacongolais tozali mayele ya bomoto te mayele ya papier na bik mais yaki bomoto tobungisa toza nango te ezali vraiment mawa mpe pasi senge na biso baafricain bacongolais tolamuka tozwa conscience ya mayele ya bomoto mais peuple congo peuple africain lelo tokoloba likambo vraiment esala pasi mpe mawa senge na biso baafricain bacongolais tolamuka esalaka pasi mpe mawa nde ozomonaki na kati ya congo na kati ya afrique baza komanipule bajeune congolais so natali osalanga pasi mpe mawa komona bajeune congolais baza komanipule bango na baparti politique mingi loba yango butu moi na kati ya congo na kati ya afrique toza na baparti politique te parce que na kati ya congo na kati ya afrique toza na baparti politique ya bien na ntango ya kala mais lelo eza vraiment pasi parce que baparti politique mingi na kati ya congo baye wana mpe bazoki koya koluka kokóma na pouvoir kokóma bakonzi baye te mpona koluka bolamu na congolais africain parce que na bango butu moi keso na congo na kati ya afrique tozali na baparti politique bango nyonso banda koluka bolamu na yo congolais africain mpona kozala malamu balingi basangana balingi baloba liloba moko mpona koluka intérêt ya peuple congolais
pour na koluka te intérêt ya mabungu na bango. Mais biso ba africain ba congolais tellement ba manipuler biso facilement. Bazo ko sabiso ba pour na koluka intérêt ya peuple congolais, peuple africain. So ade ba koluka pour na ko yiba, ko piller bomengo na bango mo ba africain ba congolais pour na ko tonga ba vie na bango, pe ba vie ya bana na bango. Mais na nyonso wana so na tali sala ka passe pe mawa. Komona mutu mwindu oyo onuka mitango mulai passe souffrance mondela a million na ba façon nyonso. Mais lelo yo mo congolais africain on simi ko tasuna ba jeba mindele parce que mondela yiba kaka yemo côté mondele acha ba système ke atizaka africain congolais liboso ya bomani na sima. Mais nyonso wana to bapesa ka faute pa ba mindele mais faute c'est pour ba africain parce que tozo na conscience maila bomo toté. Yo mutu mwindu ba aussi biso minduki ba utiliser yo obo mandeko na africain congolais bobo na bino pona nini mondele azo manipuler bino pona ayibaka bomengo oza na mabele na bino mukoni bino ba mwindu ba africain biso tozo maila bomoto yana ba mutu mwiki africain congolais aza mutu te azali nyama aza ko manipuler aza ko bomare mutu moyi aboseni histoire le même mutu a utiliser lelo lobi mutu ateka ka yo mutu a emilia ka yo oboseni nyonso tema mutu mwindu maila bomoto za na kati na ete maila bomnyama na kati na biso ba africain ba congolais sengi to la muka to za conscience to za maila bomoto tant on basa ki mutu na nyama ya bakitina mutu akanisaka bien si tuza ba tout ça bere na kati ya bomoto na biso mais mutu akanisaka sengi biso ba africain ba congolais tozo na histoire na biso tozo na identité na biso to bungisa ki mundele angiyo te congolais oza malamu pe akotika jamais koninga parce que mutema mabeli kunya na ye na bomengo oyo Nzambe apesa biso na kati ya Afrique na kati ya Congo kobanda na climat na biso kobanda na mabele na biso otolona nango biloko Nzambe apambola biso na nyonso mais africain congolais moko ayebi valeur ya mabele na yesu te parce que mundela ya kosi ye a détruire le africain congolais ayebi kobundela so mabele na ye mais congolais africain so bundela ba parti politique et là ba butu mo ki ba jeune congolais ba jeune africain et sengi na biso ke ni sika to bundela ba parti politique mais to bundela mabele parce que ba déjà nyonso na kati ya Congo na kati ya Afrique ou ayebi mpona kokabola mo ya peuple congolais peuple africain banga basangana koloba lobo moko mais omona ki mutuna mutu na sika na lukaka intérêt na ye longa pena kota na koma président po tenga na zwana yi ba tonga ba immeuble na sala boy mutu mo taye pona koluka intérêt na Congolais africain ozomona esengi na biso africain ba congolais vraiment tous abo moko toyeba pe lo musuna na peuple congolais africain ke esengi na biso africain ba congolais toyeba ke to boye le Congo est tribalisme déjà nyonso na kati ya Congo na kati ya Afrique comme le tribalisme esengi vraiment to ba non parce que to bosse na teke ba mindele européen plan na bango ça toujours butu mo ba kabola Congo pe Afrique bota la Soudan bota la Libye lelo tant Mohamed Kadhafi azaki beaucoup na bokonzi chaque fois na bandela eloko oyo o dictateur président mabe boye polo na bokonzi atika pouvoir basali ndenge nyonso ba Mohamed Kadhafi pour ani parce que ba yebaki ke soto tiki aza président Afrique pe Congo ça nyeko développer ndela yite so Afrique ba Congo to développer ni kaka ke mutu mingi azaka sous développement pour na ye a profiter ka koyiba ka pétrole diamant cuivre ba matière première nyonso za ngo posa ba cacao ba café o yemoko na mabele na awa azala ngo kutute parce que azala même pas na climat ya bien pour na alona biloko wana nyonso kuta na pays Afrique na pays mususu ya mokila monde o yemoko akena koyiba ngo complicité na ba jeune na ye na bitumba oyo ya finance ya lukuta ba guerre oyo ya finance na sima wasala ni sembla ya kosala aide ou bien ko aider bino parce que ça nga passe pe makomona ba mindilo ba Union européenne aidaki ba africain bo obo est-ce que Union européenne ba mindilo ba sana mbongo ko aider biso nyonso uta na kati ya Afrique na kati ya Congo bazo ko piller biso mais ba ça sembla que ya ko aider biso ba congolais ba africain et sengeli to la muka vraiment to za mayela bo moto te bango ke mundele alingaka yo te africain congolais alingi mabele no parce que yango ndio so ça que il a développé la technologie a développé na ba façon nyonso pe atunga économie na ye mais tant que les Africains ba congolais tous en Mali les ça participer mais aussi les Africains partout tous ali to la muka vraiment ba jeune congolais oyo bazo ko manipuler bino na ba parti politique to longwa to ba ke to ba to ko bunda mabele mais to bunda ba individualité parce que batu wana ba dirigeant na ba ko kende mais mabele o tika ba ko na biso ba pesa biso to tika ngo bana na biso est-ce que to ba ko batela ngo to batela Afrique to batela race na biso to batela l'opposition na biso to batela ba valeur oyo est-ce que ya biso to ba ko batela ngo
esengi na biso ba africain ba congolais tozonga vraiment esika tobungaka yango nde osala ke biso ba congo ba africain toko développer ba mboka na biso na bango butumo ke na ba diaspora o baza awa esika ke tofinga ba dirigeant na biso baza na Afrique partout toluka kobunda contre système yango eza nini ba impérialiste ba multinational o baza koyibaka Congo ya yo na ya ngai ya banzela ba guerre ya ba façon nyonso esengi ke tosala bomoko pona ko défendre Afrique pe Congo pona ko bunda pona ba intérêt na biso. Ça veut dire que mundele aibila ko manipuler biso butu moi ke pona biso ba africain ba congolais to kabona na banzela ba politique ba banzela ba religion ba banzela ba façon nyonso pona ye a contrôler bomengo oyo nzamba tina mabele biso me ba africain ba congolais comme tango ke to lamuka tozala bomoko tokutani bala sima na chaîne na biso ya YouTube Eliba TV zalinga de na bino lido na baki ke chaque fois nga na boleka apona kulamusa conscience ya ba congolais ba africain parce que to comme na tango ke africain congolais ala mukaso conscience maile bomoto parce que nzamba ataki biso na mokili pe akilaki biso le poso o pe akilaki biso boya ba kitina et c'est biso ba africain ba congolais vraiment tozala maile bomoto tokutani bala sima.